Komemela biso nzoto ya ndeko ti awa, rapatrier yango mpe akipe makambo nyonso ti totika ye na ndako na ye ya suka. En tout cas, tokontinue kaka kosenga ye kaka merci. Peut-être soki te si ya moto abimisa bino mbongo ye yango okamba ya liboso, yango totiaka mama première dame merci, parce que esalama te. Mais officiellement azwi délégation ezali conduite par elomeye na bato nyonso te. Délégué se Devos na membre moko ya famille bazwi bango en charge kolongwa kuna ti nde bakomi awa, logement na bango ti bakozonga, prise en charge par la fondation. La fondation atiki mpe te, aza mpe na, c'est normal. Bandeko na ngai, c'est normal. Biso corps soki ere eutaki poto, eye likolo nango ezalaka na zinc, batiaka mpo eprotéger. Donc faut balongola zinc wana mpo babimisa motu mo bakotisa ye na malili. Corps ere eye bongo mokolo yango, est ce que bomona corps awa na Kinshasa? Mpe bomoni ndeko na bino akufeli na poto, yaka ye yika exposition te lobi mardi te, e bakoexposer avobima na morgue. Famille, soki mama abi amona mwana ye na bango, bandeko famille bakokotela morgue, basala nini? Batali, s'il vous plaît, atandi na silisa nao, batali ou bien e bakoexposer, famille bakoya te, badéposer, batali mwana bango. Eza raté avant. Soki moto alingi mpo ba akende ye na morgue atala, problème te, akokota na morgue, asengi ata mwana, bakopimela ye te. Mais au moins toyebi biso corps so eza na morgue, jour ekobima nde bakoexposer, bamonaka mpe nzoto ya ndeko wana, problème te. Te, premièrement, nga nalobaki, nayebi mama ya Jeanne Fay aleli mutuka te, alela nde mwana ye, parce que mutuka c'est rien, mais mwana oyo akei akozongaka lisusu te. C'est ça ce qui est important. To baki mutuka c'est rien, même location ya mutuka, je ne crois pas que mama azala vraiment na moyen te mpo aya. Oncle na bango, oncle na bango nani alobi botika nanu biso organise, après bino boya nsima. Donc bawelelaki to mbongo euti boye, o mbongo euti. Non, eza nga yesu nakufi, eza masumu obima po ezoleme. Batala na famille na nga, bamata bapona bakatita mwasi nanga lobini. Tozalaka kaka te soki na biso akufi, totalaka gouvernement, non. Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle. En direct ya Musée national, lelo ezali bongo veillée mortuaire ya artiste na biso comédien na komba Jeremy Fay, oyo asika biso après tondoni azalaki na Europe kokende kozwa corps na ye, accompagné de staff de comédien. Lelo oyo eza veillée mortuaire. Alors toza na secrétaire général ya groupe ya comédien na kombo ya Monsieur Oxygène, eza lisusu aza accompagné na collègue. Secrétaire ya groupe Chic Choc, Lolenge de Ngadia Ngadios. Na secrétaire ya groupe Chic Choc. Celui qui représente le président Ngadiadia. Voilà. Bon, mais un peu pour expliquer biso événement ezo se passer lelo, parce que tomoni bamatériel eti, tomoni emplacement déjà ezosalama. Alors tomeka mpe kofona na secrétaire Oxygène, ameka mpe kolimbola biso. Bonjour. Bonjour, voilà, vous savez tout comme tout le monde, nous sommes éprouvés. Tobungisaki moko kati na biso, Jani. Lelo nde début ya obsèques ya solo solo, parce que lelo toza na veillée mortuaire oyo ekosalama awa na Musée national. Yango ntina na biso na place oyo, po tosuperviser quand même, totala boni boni mosala azosala, ndeni bazo installer, ndeni bazo installer, ndeni makambo ezali koleka. Voilà un peu oyo tokoki koloba. Quand on va finir, si on va entrer avec vous, bomona quand même nani basisi installation te. Mais comment est-ce que bazo installer, c'est le service oyo biso awa toyaka, tokangi kaka maboko, totala kaka na miso. C'est la pompe funèbre oyo bazalaki mandaté mpona oyo fondation Mama Denise ezwaki, efutaki mpona bakipe rapatriement na makambo nyonso ti bakotika ndeko na to Jani na ndako na ye ya suka. Bango nde bazosala, biso toye kaka tozotala kaka lolenge bango bazosala. Toza ni na kati nini boye, c'est eux nde bazosala, biso mwa tozosuperviser parce que aza oyo ya biso. Voilà ntina ya biso place oyo. Bomoni quand même baéquipement ya bango ndenge bazo bakotisi, tout ça. Mais le programme est comme ça: lelo veillée mortuaire, lobi na ba 8 heures tokozala na morgue ya Cinquantenaire. Kolongwa biso eza kaka mpo na levée ya corps. Cérémonie moko te ekosalama na morgue ya hôpital ya cinquantenaire. Kuna eza kaka tobimisi nzoto ya ndeko na biso, tolongwe kuna, toye pam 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 pam. Si on aura la fanfare, si on aura, toye, tomemi ye, toye na ye ti awa na musée, esika wapi nzoto ya ndeko na biso Gianni Fay ekozala exposé. Tokoexpose yango awa, torendre bahommage ya suka digne mpe mérité. Awa esalami awa, j'espère déjà ba 9h, 9h30 peut-être tokodébute déjà awa ti bacérémonie tokosalama. Soki esili, tolongwa awa, tokei ti na Place des Artistes. Peut-être totala nde toswana bandeko na biso ya bacorbillard, peut-être tokozwila mpe Éthiopie, toleki liboso ya siège na mwa kala ti tokomi na la Place des Artistes, esika bakodévoile plaque honorifique ya honneur ya Gianni Fay par rapport ya mosala asali. C'est le seul lieu où l'État congolais a réservé pour ses dignes fils oyo basali makambo emonani na plan ya lettre, science, lettre, art. Kuna nde panthéon na biso, nde tokodévoile plaque honorifique na ye. Kolongwa wana nde tokende kotika ye na ndako na ye ya suka oyo kozala na nécropole, nécropole 1, oyo tobengaka nécropole 1. Voilà un peu na programme ya liboso yango wana. Avant de céder la parole na ndeko na nga représentant ya groupe Chic Choc, nous cesserons de remercier la première dame na oyo asali mpona baartiste, komemela biso nzoto ya ndeko ti awa, rapatrie yango mpe akipe makambo nyonso ti totika ye na ndako na ye ya suka. En tout cas, tokontinue kaka kosenga ye kaka merci. Peut-être soki nayebi te, s'il y a une question, peut-être ako répondre en attendant napesa. Voilà. Président, excusez. Voilà. Question ezali que bandeko bauti diaspora bakolela papa na biso Gianni Fay, mais toyoki mwa nunu mpe bimi que mama Denise aide kaka deux personnes, deux comédiens nde na mbongo ya babillet. Pourtant que bamoni ex dame ande koaide bango, ande osenga liste. Nous, tuna babillet ya bino, toza te, nous ne sommes pas là, hein? Comédien moko te akufaka libanda, libanda mboka oyo bayaka na ye awa. Tokufela bamaître pai, tokufela mpe bacomédien ebele na poto, bakunda bango kaka na poto. Oyo eza presque ma officiellement ya liboso moto abimisa bino mbongo ye yango okamba ya liboso. Donc tosanga mama première dame merci, parce que esalama te, mais officiellement azwi délégation ezali conduite par elomeye na bato nyonso te. Délégué, c'est Devos na membre moko ya famille, bazwi bango en charge kolongwa kuna ti nde bakomi awa, logement na bango ti bakozonga, prise en charge par la fondation. La fondation atiki mpe te, aza mpe na famille, abokeli bango mpe coup d'œil. Merci. Voilà. Question oyo par rapport à réponse opesi mpona compte ya fondation Mama Denise, l'incorporation na baartiste et comédien Devos ainsi les autres, pas te bomekaki mpe kopropose na compte ya fondation mwasi no atikila vous et ses enfants barale dernier hommage? Non, non, là c'est pas l'affaire ya biso bandeko na mosala to ya fondation. Eza affaire familiale entre famille biologique na ye na bokilo na bango kuna. Wana ça ne nous concerne pas, eza organisation na bango nde wana, eza makambo familial, parce que la personne appartient à sa famille biologique. La fondation ayebi kolela biso baartiste, toleli, ayeli biso en aide, ayeli biso en aide mpe azwi biso makambo nyonso ya mai. Yango wana makambo ya famille oyo bokilo wana etali biso te. Voilà. Et Ahmed, là on ne refuse pas. Voilà. Mais vous, avec une collègue de nos artistes et comédiens de Fola, nous, bon, quand il fait oui, comment on fait ça? Recommandation, moi, papa, toboyi midi 14, je rentre, nalobi eza affaire ya famille. Kolo bakolo moto eza nani, bajani. Hein? Il faut biso wana koaccompagner, il faut bango bapesa posa wana. Bino moko bomoni quand même, depuis liwa, tiraillement ezali entre mwasi na famille, tout ça. Allez, esika wana nde bolingi biso totya mutu te. Eza makambo ya famille biologique. Bana bazali na kati ya mwasi, bana wana bakotika kolonga ya Jani te. Bafoyer bayebi ke bakoko na bango, bana kasi na bango, banani bango baza kuna. C'est ça oyo organisation ya mwasi na famille na Jami wana etali bango. Famille biologique bakosalaka nzonzi na bango nde bakoarranger. Voilà un peu, peut-être que question moko. Kinshasa motifi CG, tomoni SOS tozoleka, motuka bazosenga motuka mpo mama Jani bande bemba ya bande bembe ya amonana omwana na ye te. Nani asengi SOS? Maxi Bondo, tomoni azosala baémission. Asengi nini? Mutuka? Kozala motuka te. Na nzoto ya mama Jani. Yango dira matanga oyo lobi na cinquantenaire ti na cimetière, toyeba te pourquoi baartiste comédien. Te, mama ya Jani na nini corps te. Mais c'est normal, bandeko na ngai, c'est normal. Biso corps soki ere eutaki poto, eye likolo nango ezalaka na zinc, batiaka mpo eprotéger. Donc faut balongola zinc wana mpo babimisa motu, bakotisa ye na malili. Corps ere eye bongo mokolo yango, est ce que bokomona corps awa na Kinshasa? Même bomoni ndeko na bino akufeli na poto, yaka ye yoka exposition te lobi mardi te, e bakoexpose avobima na morgue. Famille, so mama ebi amona mwana ye na bango, bandeko famille bakokotela morgue, basala nini? Batali, s'il vous plaît, atandi na silisa nao, batali ou bien e bakoexpose, famille bakoya te, badepose, batali mwana bango. Eza raté avant. Soki moto alingi mpo ba akende ye na morgue atala, problème te, akokota na morgue, asengi ata mwana, bakopimela ye te. Mais au moins toyebi biso corps so eza na morgue, jour ekobima nde bakoexpose, bamonaka mpe nzoto ya ndeko wana, problème te. Mais mpona mutuka, papa, mokolo oyo nzoto ya ndeko na biso Jani eyaki, tomonaki famille ya Jani na aéroport to tomonaki te? Tomonaki bango ebele. Donc la fondation, la pompe funèbre oyo okipe makambo ya matanga, atiaki na disposition na bango bus oyo ezwaki famille ti na aéroport na butu. Lolenge wana mpe kozala mokolo ya enterrement, bakozwa bango, bakopesa bango babus, famille ozala babus na bango, ezala deux ou trois, eza bus bakopesa na disposition ya famille mpo bamema famille kuna. Soki balingi par exception, ah non, toluwele mama mutuka, est ce que eza eloko ya kosengela SOS? Même bato oyo bamona bino, bino nyonso ka basalela bino, non, bokisengasenga biso, osali na biso nyonso. Papa, mutuka, baartiste comédien, bamituka ezali epa Jani, eza na mboka te. Bamitu bakozi eza na fin, fo okita bangomba. C'est Ngaliema, j'étais allé na kiti. So okiti na Prince, okoti na 2 minutes, okomi. Okozwa mpe moto calmement, aveni nango, peut-être bayamso eza bakalaki mwa bamituka eleka te po bamai ebebisaka. Okozwa vena nsima, okomi. Eza te fo oyo na dank po okoma kuna to tracteur, non, mituka okokoma. Eza eloko te tokoma ofanda, tosenga opesa biso mutuka ememama, non, eza soni. Parce que nous-mêmes, est-ce que nous, pour avoir kolouer même jeep, c'est 500 $? Est-ce que biso moko soki eloko wana toka te, mama na pama mutuka, tosangisi baartiste comédien, même biso, même bao bauti poto, même mpe biso te, tolobana mpe bavérité. Nandimi te ke famille mpe moto asengi mutuka wana, parce que mama oyo asungi, azwi charge ya matanga, rapatriement aye nango awa, azwi charge ya kokunda nyonso, c'est-à-dire azangi mpe te kobwakela famille mwa coup d'œil, vous comprenez? Donc biloko mosusu nyonso eza te kaka dépense. Même bango moko, la famille, c'est une famille organisée. Botika kokotisa famille na makambo baza, bosengela bango te. Eloko bango bakozala na possibilité ya kosala yango, peut-être bakozanga bango batenga, tozwa 100 $ tolouer mutuka, eyalaka kolongola suki suki kaka moko na motu mobimba. Donc ekodéranger bango en rien par rapport ya biso moko nde toyebeli, ça va rien déranger. Même nous-mêmes, on peut trouver solution. Eza te eloko nyonso intel bosunga mama motuka non nde bolobi nayebi te soki qui a parlé ça, j'ai pas suivi, mais ça n'honore pas, ça n'honore pas ni les artistes comédiens, ni la famille, ni la famille, ça n'honore pas. Eloko mosusu bomoni kaka bosengi SOS, alors ezofingisa bino, ezokitisa bino, ezosala salité, c'est pas bon. C'est pas bon. Toza mpena seke ya mosaka oloba. Excusez, question ya suka, CG. Mama Denise, tomoni ba œuvre na ye bongo na ka na bino baartiste. Non, c'est pas oyo nyonso baninga baosala venir kaka liza tosali boye, tosali boye, c'est pas important. Quand na, je m'excuse, lokola mama asali eloko makasi, eloko biso osali eza kotombola oyo nyonso mama asali, kobeta maboko. Soki ngai nayaki na mbongo tumbako, ngai napesi tumbako, non. C'est le secrétaire ya le représentant de Ngadio na Ngadio osala ye mpe peut-être akozala na mot, voilà. Mais sans plus tarder, on remercie tout le monde de loin ou de près oyo azolela biso. Bato nyonso bazo éparpillé, bana Poto boleli na biso na Kinshasa awa. J'espère que j'appelle bafanatique na biso baya ebele lobi. Baartiste comédien, soyons mobilisés, venons to rendre hommage digne et mérité na oyo Gianni Fay. Le général Dodo Chinema, merci beaucoup, hein, honorable Francis Chibalabala, merci beaucoup. C'est pas parce qu'après après biso mbongo te, ce sont des gens abengi ata présenter ba condoléances, ba Emilia Santos na Irlande, bino nyonso en tout cas, David Mangaya. David Mangaya. Et puis tobosani te le responsable ya Dico Service. Hein? Merci beaucoup. Voilà, merci. Mama, otumba te. Tozela nanu topesa seki aloba et puis seki aloba comme ça. Aza moto oyo apasse temps na ye kuna mobima na groupe théâtral Chic Choc Loyenge ya Ngalela Ngadios. Ngalela Ngadios aza na mpasi par rapport artiste noir, aza na âge ya 16 ans, lelo akufi au moins na 56 ans. To bato azwi pendant bo jeunesse na ye nyonso tia koma na temps akufeli, eza mpenza mpasi mingi na mawa. Yango tobetaki mingi se te ya kotala organisation ya artiste ya Chic Choc Loyenge oyo te kotika biso ndenge nini ekokendele, toyeba koma korendre ye hommage na ye, etake Franco, etake Mobutu, baartiste nyonso ayaki nango mpe temps oyo apasaki na toujours elongo na bandeko ya ANTPC. Comme secrétaire auxiliaire azalaki wana, toyaki na bango na baréunion. Mpe lelo, je crois, omoni ke na musée toye totala comment bazodécorer musée, nini oyo tosengaki basali, oyo nano basali te. Non, c'est le temps to basala ni babongisa yango avant que bato nyonso baya. C'est ça ce qui est important vraiment. Avant que bato nyonso baya, merci beaucoup ndeko na biso. Question moko déjà, directement, tout droit vite aye. Alors, na compte na bino bandeko ya groupe Chic Choc Loyenge, okola kocharge wana débat compter sur ça? Ok, premièrement, nga nalobaki nayebi mama ya Jane Fay aleli mutuka te, alela nde mwana ye, parce que mutuka c'est rien, mais mwana oyo akei akozongaka lisusu te. C'est ça ce qui est important. To baki mutuka c'est rien, même location ya mutuka, je ne crois pas que mama azala vraiment na moyen te po aya. Oui, Maxi Bondoe, mama ya Jani Fay azali mama ya Maxi Bondoe. Je crois Maxi Bondoe mpo akoma kuna de quitter aéroport ya Njili mpo akoma na DGC, esalaki na mutuka eke. Mama aza mama ya biso nyonso. Maxi Bondoe mpo so asali yango eza mabe te, atie mama na mutuka ye na mama, eza problème te. Wana solution ya mutuka, c'est pas quand même ndenge, hein? Les gens nous ont vu, bato babengi ebele, hein? Eli Kalubi, merci. Lobi mpe ezala orendre hommage na Gianni Fay, Kelly Kalubi Dico Service. Voilà, on arrange déjà emplacement. Awa ozala, les artistes seront là, bozala nyonso na kati, corps ekozala exposé na kati. Le corps sera exposé à l'intérieur. Corps ezala exposé na kati. Awa nyonso baartiste, bato nyonso baya korendre hommage ya suka na ndeko na biso Gianni bakozala awa. Bon, totie na kati parce que selon mpe météo ezopesa lokola lo lobi mbula ekoki kobeta, yango moni mpe ntina bomonaki ke ezala na kuna te, eyawa. Voilà, c'est un peu, voilà, bakotu tozala awa. Awa na kati nde ozala awa biso. Nous, on appelle tout le membre ya NTPC, qui est l'Association nationale de théâtre populaire cinéma, bazala. Biso na bandeko ya diaspora moi toza ensemble. Merci na bango nyonso. Merci na Devos, Hans, Dominique, Maxi Bondowe, Sonia Evoloko, Papa Henri a raté vol. Bango nyonso baye, ba la duchesse, ba mère Evala, Philomène mpe abaki aza semi diaspo na président Zibura, Zibura mpe aye. Bango wana nyonso, Apo Firenze akomaki, toyei na communication. Ntango bino bozoloba loba, mais lui, il était concentré, ali na pasi, akufeli ndeko na ye. Il faut pas ata asala ba exhibition, exhibitionnisme, bomoni, bondima exhibition e azolela ndeko na ye. Il avait mal, ayokaki mpasi wana. Donc afuti billet na ye avant de abenganga CG na kozala na Kinshasa. Donc akomaki lobi, donc même lobi tozala na ye. Bango awa nde a esika nde bakoplace, bamatisa, batie chapelle, ozala awa, tout ça. Et puis namosi ozala vraiment kitoko, mais on appelle au calme, kimia ezala, tokunda ye vraiment na ndenge ya groupe na ye Choc Loyenge, ndenge apasaki bata na ye nyonso to dès que Gianni Fay akita Echecheri, dès qu'akite siège na ye Echecheri, akende mama na mikili ya poto, kozonga azongi susu te. Liwa mpe ezwi kaka na mikili ya poto. Na compte ya président na ye mpe Adel Yangadios, akoazia toujours maboko te par rapport ya artiste na ye. Et puis bavideo nango kocirculeki, soki Gianni azalaki toujours kaka Gianni akino na vivant na ye, alingaki adécorer par rapport ya temps to s'est passé. Dès que lobi tolongwi na Musée national mpona bain de consolation ya bafan nyonso to ya baartiste nyonso to na compte ya groupe théâtral Chic Choc Loyenge, toya toujours na Echechere, tokabola mwa koko, mwa mai, toujours na cadre ya famille, toza toujours ensemble. Na kosengami bato balingaka artiste Gianni Fay na bafilme ya kitoko oyo ajua, tokutana na butu ya lelo, tolala biso tu mpona Gianni Fay Mobutu. Lobi su tozala et après tomeme ntina ndako na ye ya sika na nécropole entre ciel et terre. Après tokutani biso su na mpona message oyo tokabola bandeko, tokaboli mai. C'est ça ce qui est important na kombo ya groupe théâtral Chic Choc Loyenge et Ngadia Ngadios. Voilà, et on remercie aussi Major Bissadidi. Major Bissadidi, le seul unique producteur oyo atikaka biso te. Donc il est avec nous. En tout cas, merci beaucoup Major Bissadidi pour clôturer la première dame, Maman Denise. La presse, surtout à la presse, Appelco, Junior Moloai, Super Promo, boza ebele ebele, hein, en tout cas, boza na bino. Na bino mpe boyebaka biso, botraitaka mpe motu moko aleki boye, baélément non contrôlé, alobi eloko moko, bomoni ke boya kobenisela biso makambo ya bino moko tozalaka nango, bolekisi yango. Aujourd'hui, l'artiste comédien malade akozwa so ofele na bopito malamu ya malonga. Vieux Gayo azali tozali jona abi akosolika, abi lobi fana akende médecin de nuit, kokosola pamba kaka. CG, pour clore, question moko ya curiosité concernant la presse. Pourquoi ANTPC na baorganisation na bango nyonso baprévoyaka badroit oyo esengeli mpona presse te? Bus ya presse ezalaka te, coupage ya presse ezalaka te, quel que soit point de presse, conférence de presse, baactivité nyonso bozalaka nango, presse ase retrouvaka te. Bolingaka gratuité? Tolingaka gratuité. Biso na presse oyo en ligne d'abord ezalaka du donnant donnant. Parfois quand tu viens, ozwi nga mpe, nga mpe naosala eloko moko boye, interview minute nazwi, nasali mpe gratuit, parce que te nasali mpe gratuité, nasali mpe gratuit. Ezalaka mwa gagnant gagnant. Nga na passe message, yo mpe oganye lolenge oyo nde boganilaka. Mais presse bayebi, soki toza na makoki, tozangaka te kobongisa mwa esika, mwa quelque chose mpona presse. Sikoyo soki toza na makoki te, tozali na ya papa biso tosala état de besoin te. Pompe funèbre nga okipe makambo nyonso, biso toyei kaka kofanda. Yango babomaka bato ya nini ya association pamba. Les gens pensent que bapea bango mbongo, basingi ndoka. Mais c'est na bakisi moko, eloko mingi na bakisa par rapport mpe ya question oyo ya ndeko atuni. Je crois depuis nini ANTPC ezali, NTPC ezanga liboso, artiste ya Chic Loyenge, artiste Je crois que eza mbala liboso. Bolingi bokufaka ebele. Non, nayebi ke eza mbala liboso. Toba te soko te te eza mpona nation ya ndeko ke organisation ya ANPPC presse toujours na la presse ke bazwaka te. Biso Chic Choc Loyenge po eza mbala liboso ke tozalaki na ANTPC en collabo ya artiste na biso Mikakofi. ANTPC na groupe Chic Choc Loyenge libale na Ngadios. Je crois jour tomonaki aéroport rapport tomonaki Chic Choc Loyenge atiaki trois esprit de vie wana biso te mpona mpona kokende yango mpona kozonga lobi mpe lisusu toujours pour Chic Choc Loyenge etie ozala tokanisa tosusa Chic Choc Loyenge ngadedia nazobeta lisolo etaki CG ya Chic Choc Loyenge, nabeta lisolo etaki CG ya baplateforme. Non, oui, eza ma baplateforme te. Moi, je suis juste là pour Chic Choc Loyenge. Baplateforme mwana kota kuna eza te. NTPC donc si jeune azwa babeta makolo ya NTPC. Moi, je suis pas là mpona kokota babiloko mosusu. Chic Choc Loyenge toujours ndeti na mpona lobi ainstalle oyo aye toujours. Ces gens sont dangereux. Kata na bakomema esa boye, bakotisa rancune. Ce sont des mauvais, ce sont des mauvais. Je connais ces gens, ce sont des mauvais. Mais andeko ya bamajor oyo atie bainstrument, atie na podium na ye toujours mpe meti Thierry Chic atie so bainstrument na ye, atie babisi na ye 5 bisi mobimba mpona bato bakende toujours ezali. Papa, asepesi na ye monoko. Nyonso ezali bato bakendaki aéroport, bamonaki. Papa, transport, mituka, mituka, mituka eza problème te. Mituka tobomonaki bamituka ezalaki ndenge osali bamituka yango, nalobi ke ezalaki kaka misato, basusu bazali problème, bamituka mosusu batikalaki. Entre na bango nani alobi botika nanu biso organise, après bino boya nsima. Donc bawelaki to mbongo euti boye, o mbongo euti. Non, eza ngai nyonso nakufi, eza masumu obima po ezolema. Baotala no famille na nga, bamata bapono bakatita mwasi nanga lobi nini. Tozalaka ka te soki na biso akufi, totalaka gouvernement, non. Soki famille wana bazangi mutuka omema mama wana, seke nayebi te, parce que nde tozalaka eza na bafamille, ata liberté azalaka. Moi, je pense pas que na famille bayediani nde baza, ata mutu moko azangi mutuka azangi oyo mama na biso ti morgue azali. Totikaka koloba Maxi aza grande sœur na ngai, donc eza te bino bosalaka polémique te te. Mituka ezalaki, tokendaki aéroport, toyebi mituka eza nango. Bacomédien nango age, bacomédien baza ya mituka ebe moko mpe président moko ozwa mutuka moko boye, apesi mpe mama na biso omema ye. Mais Maxi a confirmé ko azali kuna dimanche, azali na mama mama. Bon, nga nayebi yango te. En fait, nga nayebi te, nayebi te. Tokunda ndeko na biso na esengo mpe na kimia. Oyo nyonso oleka na esengo tuka Nzambe azala na ye, molimo neke esema na kimia. Merci. Fabi na sali mpo molingani tanga masolo buka.